Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku ba gag ya Tintoko, kwaku be mission be lubu pas comme les autres. Mu plus mabidi, mukela asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, amesonga mumukwendo. Jésus que le juif, a ke parler de mariage, et que mumesonga yan, a ke repousse, a ke namote. Kana moke yimbilanyo, yaze moke tambula, yaziwileze, ata moke tambula, Nzambi ndama simbamu, amatuba na ngunwe, Jereme, Nzambi tata na ngunwe, Jereme. Eluka makambo suka. Oh papa, ndeni nalamusi yo na ba 6 heures wana olamuki te? Eh, balobi nalali de tard. Nalali na 7 heures. Olali na 7 heures? Nga na 6 heures. Eh. Olali na 7 heures ndeni? Kasi nalali de tard. Olali na 7 heures tolala 19 heures. Kasi nalali 7 heures. Nalali 7 heures ozolamusa nga na 6 heures. Hein? Na butu bolala na yo te se nga nde na Eh, oyo déranger nga na bolimbisi papa parce que oyo eza yo oza papa na ngai mosala deja ezala na yo soki ozwa pension nde kaka nayebisaki yo lobi papa ada na tie tike yango 2000 oyo 200 000 2000 francs oyo mpe 2000 francs wana eza ya bana mibali oyo eza ya bana basi so moto aye adiskute apesa ata 1500 ozwi papa tolela awa papa yango na préféré olie nazwa moto ya libanda kasi nayebi te te olobi yango deja te ah. olobi yango deja todilaka nayebi todilaka te soki oyoki nzala mama na malewa aza wana oyebisi kaka peso alambi girafe girafe est ce que balamba girafe yana odia girafe te girafe girafe ya nyama yo ntango mama no azalaki vivante abandi olamba girafe te nalia girafe te wana ndo olamba ata mosunga azala te soki nzala oyebisi ye mm. baoyo eza awa eza ya mutu deja na awa esi apesi mbongo eh? ok bilamba oyo osombi ya kitoko te pwani eza kitoko oyo eza bapièce mo bagarçon balinga makasi ah. surtout oyo bafille baolinga makasi nga mona teki deja 20 pièces hmm? ozataka bilamba obie pièce ah pièce ezali babenga yango bapièce oyo babenga yango pièce moko pièce eza liputa mwasi pièce eza pantalon eh, même bilamba bapantalon babenga yango bapièce babenga yango pièce pièce oyo oyoka te pièce ya costume oyoka yango nano te na ntango na biso babengaka costume costume eh, echanza nde biso bajeune toya na actualité veste eza pièce papa nga na babongama comme ça nakende merci eh, na pokwa Bonjour, papa. Bonjour. Olingi ekuka yo te ekuka yo te eza ya bamikolo bayo te eza ya bana ah, ya bana kende na ngambila oyoka ndeni nga na client boso odimi ya flash yo oyebi babenga na client client c'est roi ye mpoza client te client kaka lokola yo client koza bo atina lobi ekoko tozoluka te onateki lopwa nini eloko ekoko te olingi osomba mpwa nini okende obebisa oteka loka boye oh. boye opete bakiliya ebele eh, tika opete oza mpe kiliya te boye opete bakiliya azolo bakiliya yo oza kiliya kiliya koza lokola yo nateka azalaka boye te ikozala gentil akamna na yo naoyo mpe bandeko nanga baye basomba awa basomba te kobima bandeko na te wana sali comportement ah wana sali wana sali comportement wana sali te babi te wana sali te boza sali comportement wana sali comportement sali comportement ngo nga nayibi ye bizali na yo ah, kanga longa longa elongi mpanzi pasi monoko ezaka epa monoko batia pasi mosusu esili nayebi yo te naleki nanga esili monoko ezaka nayebi naleki monoko batie yo monoko ya mpanzi esili bakamati misu batie soki mona mabe te esili esila wana ekuko te mama tika ekuko te pantalon nde na sepe ekuka yo te ah. ndenge eza boye pantalon ekuka yo ah. Nakoki mpe kosombela mobali na ngai to nakoki kosombela ndeko na ngai baza na ndako. Tika ngai natala ko papa likambo nini yango yo tandi yango mpo tosomba. Yo aza mobali na aza ndenge. Ah? Aka batai na yo bo. Te te na ngai te. Api tai na ngai ezali te. Kasi natala ah, oh. Tika osimba ko mama. Ah. Papa tika nga natala ata ba jeune fille na nga nasepela ba pantalon ba jeune fille na nga ekokela bango likambo nini yango eh? Ozoteka mpo pona bilongi ya bato bakosomba okamwisi ngai nalekaka mba jeune garçon atekaka nasombaka pa azali mwana nga jeune garçon te azali mwana nga kasi mwana na yo oyo ya jeune garçon atekaka awa ye atekaka bien mpe alengela biso ngai azala mpe client na ye nasombaka biloko misusu neti oyo ekokokela nga mpe oyo ah, mama tika osimba ko ah. pwene odinga lutusa biloko ya bato ya elamba ezali oyo ekuka yo awa elamba nini ezali oyo ekuka yo awa ozotombokela nini yango ah. so ekoki nga tata mobali na nga alati te tika mobali naluka pasi mosusu awa limbisa ngai eh, limbisa ngai mais mwana soki aye na oyebisi na sepe na caractère na yo te akotika motu lokola yo te na incompréhension oza nango oteka biloko na ye ah, neti kilo te na sepe na mwana nga mpe kokokela ye nakosimba basimba te sikoyo yo moto ozoteka ata yo moko vraiment eh, za gentil kolikamu nini yango papa nalobi Oh. Oui. Bonjour. Bonjour. Tika na yo, tika. Ozoluka nani? Yanga moko. Te kuko te eza te. Eza te ti wana ah, papa ezali oyo eza te. Ah, te kuko te. Oyo ekoka nga eza stress. Oh. Eza stress te eza pantalon. Oh, eza stress wapi? Eza oh, papa tala bien eza awo pe ekoka. Te kuko te. Oh, papa, eh. Oza kwiti. Oh. Kwiti omelisi nga. Oh, na bien, tala pantalon. Oh, pantalon konga to mona ndenge. Otiko. Ah. Ekoka nga très bien. Atiko simba maman ya. Papa zela te. Ah. Ah. Ozaluka nini? Tala libusuka pantalon papa na ngai. Ozosala boye pwani oteka to te? Naza teka me tala bilamba osumba te ekoka yo te oponiponi kaka sima osundili. Oh, te pantalon oyo ekoka ngai. Ngai mona miyebi tai na ngai. Junior pe bien. Te wana ekoka. Oh combien? Oh combien? 200 000. Hein? 200 000. Sia 200 000 francs pantalon oyo 200 000 francs. Papa oza lokuta eh. Eh. Nayo nazoloba osumba te mposa na mbongo te. Papa oyo 200 000 francs. Tika no kasi, tika. Oh. Tika na yo. Bakilo combien? Tika kitoko, tika. Oh. Tika on dirait oza na mposa oteka te. Moto aza mposa oteka oyo 200 000 francs te oyo namoni combien? Oyo 2000 francs. Bati tika 200 000 yengi batilo combien? Eza 2000 francs. Ah, te. Tika. ya oteka nga bwina bakija bwina okuka te mama olobi nini ebatindi nga epane epa nani grand sere na nga do yanga mbalo nga alandi na se alobi nini abina aluka bino mpo bosele porte na fenêtre porte ya nini Porte ya ndako na fenêtre. Nayoka ba ajuster mpo basele porte na fenêtre. Nani asala? Atindi nga luka ba ajuster basele porte na fenêtre. Ajuster nini? Nani aza ajuster? Moto asala ba porte na ba fenêtre. Ajuster. Yango balakisi nga ke bino mpo na mosala namoni ba ba fenêtre bosalisali awa yango bino asola mpe na bino mpo bosala biso mpe mpo na ndako. Nani asala? Ajuster! Toyebi ba fenêtre ya marque oyo nde azoluka mpenza ye na mwa monene mpo na ekoka na ndako oyo ya nsima mokongo bamidala fenêtre ya boye so otandi couleur ya bleu couleur oyo nde alingaka te oyo na nsima oyo bafenêtre ya boye so ota couleur mosusu ya bleu oyo couleur nde alingaka te yo mokolo atele aza te oyo ezali atelier poni oyo wana makambo te oyo eza atelier te papa oh. benga mokolo atele aya naswa na ye oyo eza nazoza viema eh, yango ya binanga ke basalemaka kaka yango ya biti maki ya fenêtre omoni fenêtre oyo siko couleur oyo nde alingaka te tele couleur ya bleu Porte mpe kaka marque ya porte wana moni oyo. Eh, sikoyo oyo toyo yango molai so fo osala yango mwa mwa mokuse awa par rapport ya awa eza ata mwa mokuse mpo ata congélateur na kiti ekotaka bien na ndako. Nalobi eh? Hmm. Oyo ezali maison za viema. Obi? Oyo ezali maison za viema. Ndenge? Mpasi bateka bilamba. Bozo ba fenêtre ya porte oluka nini yango awa? Oh. Benga mokolo ya tele ko yo. Eh, yo ndenge nini yango? Nga naluka yo. Eh? Soki batiki okengela baporte na fe, benga mokolo ya tele moko yenga soyi na ye papa. Eh? Maintenant tokomi na ilanga te obandi oyo So yo obi eza maison suna porte na fenêtre oyo esali nango awa. Hein? Oui, porte. Oyo na fenêtre oyo esali nango awa. Yo na nango yo. Hein? Longo. Oh. Siko non. Ojaka te. Oh. Longo. Obeta yo. Ubeta ngai. Bem kotela ya. Oui. Longo. Oza mfeka de tede to sa yo. So, porte osali nango. Oui, porte. Oyo osali nango. Hein? Bonjour papa. Ah, ye yo. Papa. Batindi nga yo mozo kompikela ko mkolatela za. Nalinga ndenge wana te. Hein? Papa bonjour naluka yo. Po ya ya c'était premier ke atele na. Loba. Eh. Tu yo otiki ye ndenge nini? Loba. Grand sœur na ngai. Ah papa. Tia jeune ingénieur koyo. Grand sœur na ngai tindi nga ayebisi nga bika mbila kende place ba Justin bazala kuna. Luka Justin moko abia ye asalaka mpo na fenêtre. So ngai naye nakuti moto okuti otiki awa. Boya akomplike nga. Abi asala marque ya fenêtre ya boye na porte ya ndenge wana. Awa batekaka bilamba ta ba Justin ya bango wana. Ba Justin ya bango wana kuna oleki bango awa baoteka bilamba ya olata. Sikoyo fenêtre oyo osali nango. Evandaka awa. Kende kuna. Basala nde kuna. Basala nde kuna bango. Kasi balobaka ndenge wana. Ke ba Justin bazalaka kuna soso bamonte nde bakiti yango awa. Alobi kaka marque ya fenêtre ya boye. Surtout oyo nde ba fenêtre yango ya bien. Na porte ya marque oyo. Mais so couleur oyo alingaka te alingaka mingi couleur. Otya te ya noir yebisa bango kaka. So baza na maison nini? Baza na ndako nini? Kaka bango oyo batemi na coin awa. Après batemi mabende wana. Eh batemi kaka. En tout cas. Ah merci. Merci. Yanga transport. Na nango te nasombaka pantalon. Sombaka ebo tokende na moko. Ah, tika nga nafanda ko papa na ngai. Bona zoka ndenge nini papa? Oyaki na ngai. Te tokota na yo. Ah, buzoba nini yango? Longwa, papa. Hein? Pantalon. Papa, na za wana. Oyebi ke papa. Et papa Justin. Eh, kende. Après nazo zongela. Papa. Azoya. Eh, eh. Eh, olobi nini? Oh combien? 200 000. 200 000. Nazoya na opona. Okata combien? Tala nga. Hein? Tala ngai. Wana ya basi. Nalata nyonso. Wana ya basi tika oza mbali. Ah, nga kupili. Ah. Ah. Papa, oke na ngo. Papa, apesi mbongo. Bongo osila na ye tosimba na boye. Baoyiba biloko boye otalaka boye papa. Zonga na boye. Vanda se. Oyo opesi mutu mbongo to okenda bilamba. Oza moyibi. Wa moyibi. Papa, ata yo moko natikeli biloko kotala biloko te. Nga ntango nabaliki boye, abaliki boye, nazosala ye boye, nzoka te atusu. Me ndenge oza biro na yo eza oyo nyonso. Okotala kaka kote moko te, fo otala kote nyonso. Et puis bapesi nga rapport kuna papa bato tu baya osomba bilamba yo oswanisa bango mpo ani bazoyiba osomba te kupi bien nakutana na sere moko kuna na pantalon oyo nayebi te oyo moto obimisi baboro ya bino yango ya biso apesi da mbongo obi te nakati mbongo te bongo opesi papa opesi namoni kutu namoni bango misato moko ake boye abi da basilani bazwi bapantalon enga nzambe papa okweyisa ngai ti bato bazwa biloko yo oyebi te ata yo moko soko namoni te soko nasala nini oyo ozoteka omona te nini papa yo papa mokolo omona te misu nokende azali mutu moko te bo bateka bato mibale natala etablissement natala omoni bango mibale bakenda bapantalon bakenda bapantalon ngai kunde na bi te msu ve couper longwa na yo longwa na yo tanga bando otekanga ata oteka siko natikela nani batali bana baoyiba yo papa nango oyibisa ojuste komi te coupe nayibi pasi nini okuti ngai nazoyiba po bayibi wana yo oyibisi te soko namoni papa longwa na yo longwa na yo namoni te soko nasala nini na mbibuma basenga pardon akani mwana nga noko elo osali ezamba liboso mpe asuka nabeli yo te bako oloba nanga boyi boye oloba nanga boyi boye ayibi kaka bilamba naloba yo boyibi oyibi bilamba wana preuve papa na ye baboyibi bilamba ti obosani ngai nga na change mbongo kuna mbongo nadebisaki yo wana ntango alya na mare. Lobi nde nde olakaki nga lelo nde yango na ye ngai nalongwa papa. Ah papa. Mbongo ni bazali na mare mare wapi? Vieux obosani nga nga change ya mbongo awa. Eh mare nini yo olobela? Te père azalaki na mwasi. Awa. Ayaki abina nga nadebisa ye 20 dollars. Bongo na ya omoni namoni aumeli na ye nake pe ba. Na ndenge mabe te. Moto adefa ye mbongo nani? Papa oh. Papa futa mbongo. Naoyeba te na mokili ofuna asala nini natie bato ya libanda bayibisi ngani papa nga tanga mpe nakobanda papa yo odefa 20 dollar oza na mosala te mosala te sikoyo otiaki staff ezala ya naye ya yo to ya ye kolo staff ye adefa ye mbongo eza ye kolo staff ye na ye afuta 20 dollar na ye et puis mama otokufa kala te ka lelo lelo yo koma oluka ozwa mwasi ena sens et puis opesi 20 dollar wana. Docteur azobe so nazofanda boye eza mabe. Docteur wapi? Docteur ni yo okotela makambo. Oluka motu tofanda na ye. Sikoyo moto yo bena wa mwa manda kuti. Papa. Bando otiki nga na bar nga bino otiki nga kwa société. Nde yo nani? Na vandi. Justement. Quoi? Chérie na justement. Ke moto na debisa ba 20 dollars. Yo moto bapesi 20 dollars. Oui. Eh kasi. Osilana. Oyo mwana père. Nga mwana te, komeka koloba mwana te. Na buzoba oyo asali na mwana te. Oyo mwana père. Ya na ofingwa, na ofingwa mabe na na kanda. Na okende ni nga na yo vati na nga tana. Ah papa, mobali. Liya toki ko. Mwana azali awa te. Ebo etali Papa kotsala kombo na buzoba na bino te. So de fait 20 dollars, papa. Apesa 20 dollars. Papa, okende nde bango baye baza na okendele wapi? Kana bango. Papa eh. Banda na botama na finga yo te. Mipesa respect. Tofinga na ngai esala nini? Liya sala wana tokendaka te. Papa nakanga sikoyo nani na oyeba te ojiste. Nadebisaka mpo na yo ti. Ntango oyoka bilenge nga azalaki okomona kasi. Ye aza mobali nga aza mwasi. Sikoyo nakokanga nani? Tikala makambo. Nazwa bilamba kasi. Omona bilamba kutu koboma na bino. Soki ozoboma toboma. Bilamba akungisi awa oyebi te. Eza cope na nga papa. Ye mo aza. Le facteur est individuel. Ye aza. Papa, limbisa nga papa. Mobali papa, oza pe ata na respect. Respect boza ninga bato respect. Lia. Kendaka na zo. Papa, olala nde tiku. Omoni. Zela. Nake na yo. Lia. Kendaka. Papa bokende kuna. Okosala mama na bino kuna. Bokende kuna. O papa moko ya zoba. Nga mwana na ozwa charge ku ya bokola na place yo bokola nga. Osala nga buzoba. Noko. Nabi place olakisi nga kuna natala ajuste yango bayebisi nga ke eza awa. Nalakisi yo nini? Baajuste mpo na nini mpo na fenêtre na porte. Yo omoni nde toza fenêtre eza. Te mpo nga nayaki awa natuni bosala nga nakutaki nani mwana oyo. Yo ozalaki te nde na expliquaki eke batindi nga nasala fenêtre na après yo oyo ya oyebisi nga ke ezalaki kuna. Wana ngai na butu to na moi. Kaka sikoyo yo moto olataki ngai. Olataki boye kaka sikoyo. Na yo nalobi no ke bajuste baza wana. Oluka bajuste naomona lelo na comprendre. Papa oluka bajuste. Po baza mpo ata fenêtre ya marque na porte oyo fenêtre oyo. Noko, ouais fenêtre. Fenêtre oyo. Fenêtre. Na porte wana. Na porte wana. Na marque ya porte wana. Ozomona bien oza na muta normal to ndeni. O porte wana fenêtre. Ou bien toke kuna epai yaya kati po expliquer yo moko. Ngai nakende epai yaya na bino na yango na nani otuna. Na bien grand sœur na nga. Ya mobali nde atindi ngai nasalisa porte na fenêtre mpo bajuste sikoyo balakisi ngai ke bajuste bazalaka awa naye nakuti biso na mwana oyo ye papa nazalaki te après ye koya nde abisa bi te bazalaka kuna bon ya likambo te nde sikoyo kuna mpo nauti kuna batemtemisi ngai babisa bi te ka mpasi owuti bajuste bazalaka wana bajuste oyo eza bilamba eza bapantalon bajuste baza na coin wana nga uti kuna na kwa basi eza awa ekomi nini oyo ekomi kindoki te na omona lelo bayibisapesanga ye akelakisanga pasi papa tala nalinga buzoba te kende basanga basi te bazali wa bilamba papa bilamba te naluka nde porte na fenêtre baka fenêtre ah poni bakomiyaka bokoyo olongoyi te confusion nini ezosala liboso bakisanga basi basala noko oyo ogangela papa mwana liboso oyo mwana liboso oyo oyo kindoki tokenda wapi yo yango oyebisanga eza zonga na bo yo sanga eza omoni moto olinga osimba yo confusion na esalama lelo na leka papa leka leka papa mokolo papa mokolo mwana ye oyo bapekisa yo te omoni kindumba no place ememelo masumu ekoma olanda yo ntina établissement nanga bima kende na ye bokende na ye bokende na ye. Nzambe na ngai. Bendele TV.